eloko kolone ya lobi et dimanche. Kolokoli tobika kaka bolamu na yo na moa oyo. Tobozeli yo yango na maboko na yo na mosaya. Na kombo na Yesu. Nde tolobi amen. Amen. Nayoka amen ekwana. To fandi na kombo na Yesu. Les pardons. Yekoli bakabebele lelo ya baseminaire leki. Mina lingi soko memaki kaete banda lobi banda komema kaye. Les pardons eza mama likambo na se na mabele oyo. Eleki la richesse, eleki la vie, eleki nyonso. Bolamu nyonso wana na nzambe baza nango mbaleme ezoleka na le pardon. Lesali na biso ezoleka na le pardon. Kinge na biso ezoleka na le pardon. Na katale tobanda kofungwama malembe bana na nzambe bakotia boka. Le pardon eza abandonné. Kombo ya pardon ekomi kombo ya bafaible. Bato mingi baza bana na nzambe balingi koyoka likambo ya pardon te mpe ezoleka bango na motu te. Bana na nzambe babosani le pardon. Me nalingi lelo ozoyokanga soki obosani le pardon se kobosani vie. Na mabele oyo mutu sans le pardon akoki kovivre te. Na mabele oyo mutu sans le pardon akokota lola te. Na mabele oyo mutu sans le pardon akozala na vie moko épanoui te accompagné epai na nzambe. Nde na mikolo misato oyo nzambe atie na motema mosali na ye ateya yo le pardon. Na kata tokomona pe parmi lobi de l'autre, mais parmi les éléments du pardon, la réceptivité. Parmi les éléments du pardon. Bana na nzambe bele ndenge afandi wana, ndenge nga nazoloba, ndenge azotalanga, ezolobele eloko te na motema. Afandi nde kaka pourvi afandi, azokoma nde kaka pourvi akoma. Mais au fait, mozindo pende ya likambo. Na ye moko asolaka eza mpona ye te. Lelo tokolobela le pardon de Dieu. Dieu est le pardon. Le pardon de Dieu. Lobi tokolobela le pardon humain. Et dimanche d'adoration tokomona les pactes ya pardon. Tometeli nzambe na biso maboko. Alléluia. Tel pardon qui dit quand il dit pour bandana et deux, il dit pour bandana péché et les violer loi divine, règle divine. Basumuki na Genèse chapitre 1, puis na Genèse chapitre 2 au gagner temps pour na ngongala biso. Suite à transgression, ni le pardon est. Le pardon est ça qu'on s'est présenté et pas il soumou ezali. Le pardon est ça s'est présenté et pas il n'a pas tout la sali ma soumou. Et pas il soumou ezorenier et pas il moutakoui na l'issou. Pour la gagner pour la biso, pour terminer la Genèse chapitre 1, pour qu'il les a parfaits. Zabe asali mutu, asali mwasi, asali pe mobile, mukileza parfait. Tokomona tina 7e jour, Nzamba moni ke biloko nyonso asalaki eza kitoko. Lelo zopusa na Genèse chapitre 2. Le lege moko Nzamba aza koacheve, asali nyonso.
Lettre combien dans chapitre 3, au comment dans chapitre 3, Malaliboso, les serpents. Azalaki et que là, mon risé. Et pas il m'a cambré. Dans chapitre 2, on a zamba ceux qui s'amoudou, bokolia biloko nyoso, sauf ils étaient au ezana kati ede. Wana ne biloko bokolia ote, papa te bokolo biloko bokolia bokufa. Ne satana ayi atuni réellement. Est-ce que Zambé Satana les raillé atuni babo? Moi ça va dire non. C'est pas des anakati. Ça va avec tout si ma côté. Mon côté aussi va vous aller pas du tout. Nakazato kotaka quelques versets au télémi, quelques bitres pour te compte dans la musido, il y a pas le biso. Amen. Genèse chapitre 3, verset 1 à 2. Nemutu allié zété. Moi c'est bien mon bail de allié zété. Violer loi divine. Allez, l'issue me continue à ma bébé. Amen. Ça va. Tout à Genèse chapitre 3, verset 1 à 6. Genèse chapitre 3. Yaka avalobi kumaka makambo. Genèse chapitre 3, verset 1 à 6. Nathalie n'a pas de l'issue. Les serpents étaient les plus risés de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Oyo Nzambe asaraki. Alléluia. Amen. Sikazamba pamona. Amen. Tofandi na pamona Yesu. C'est pas Moïni. Asaraki risé koleka banyama nyonso. Lelo na koloba koleka bikela monyoso oyo Nzambe asaraki. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, est-ce que ça va le répéter à son nom? vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? La femme répondit au Seigneur, nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, il y a Zété où ils ont la catégorie à jardin. Dieu a dit, vous n'en mangerez point. Et vous n'y toucherez point. De peur que vous ne mouriez. Alors le serpent dit à la femme, Alléluia. Amen. La loi divine des Alaki, Moto Asiman Zété de père à Bokouf. La loi règle et hasard. Le Léguéza Maningaki. Pour nous à la pour nous faire les zéros. Zambasa qui va projet malheur de bon amour. Zambasa qui est le mieux c'est pour Kaki. Moutou Asaka qui est le côté. Moutou Amaleki Kolia. N'est pas te mêler les lots parce que papa so ça la masumo pour passer non. Voilà ça. Même aux anango ya mine. Tellement diable la zalisé. L'issou est à permanent l'issou la mission. Ni deux biloko nyonso ekokaki ni deux biloko kolia ezalaki ni deux bazalaki na posa misolo te ni deux bazalaki na posa batransport toza nango lelo te Nzambe nde nasali mokili banda mokolo ya liboso ki ya suka alobi nyonso nasali eza malamu akonstate eloko moko ya mabe te mpo moto azolenye azofanda Azolia mazobatela la loi divine. Alléluia. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Mais Dieu sait que les jours où vous en mangerez, vos cieux s'ouvriront et que vous serez comme un Dieu, connaissant le bien et le mal. La femme a dit que l'arbre était bon à et agréable à la vie, et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. Elle prit de son fruit et en mangeant, elle en donna aussi à son mari qui
était auprès d'elle et en mangeant. Alléluia. Va violer la loi divine. Nase nango balobi misu na bango efungwami. Bazalaka bolumbu bayebaka te selon la foi divine. Nzambe wana tie ba limite wana naza na linyola nanga malamu les dossiers ça c'est mineur au sala a un pas de plus na vie na yo spirituel bana nzambe belé les lots baza bloqué mais bazoye ba source à blocage na baboté bana nzambe belé ciel les a fermé mais bazoye ba source ya blocage de ndelobi yebisa mobali na yo yebisa mwasi na yo yebisa bana na yo et tant que tu as mis ça pensa profond et ça nécessaire pour la mission. Mission à la fois. Alors, Masumu et Memi Bango n'habita pe mi balé. Alléluia. Automisa. Masumu et Bango basali et Memi Bango n'habita mi balé automisa. Et Memi Koufa. 2 ennemis, la malédiction, 3 ennemis, manque ya gloire et ensemble. Katikati na bako. Li pamboli wani. Li nyero basalaki nango. Bondo basalaki nango. Mukilo bafandaki paisible. Alléluia. Ennemi ekufa. Motangi kita na. Tout ça toujours na gloire. Maintenant, à 9 à 19. Ennemi koufa. Et il y a une malédiction. Et comme il m'a dit, ni l'ennemi en violation, il y a loi divine, péché. Ennemi la mort, ennemi la malédiction, ennemi manque, il y a paix wana. Manque, il y a gloire wana, il y a ça. Alléluia. Tout à l'heure, pour la ressource, il y a malade. Il m'a dit, il m'a caillé l'omio à la Kokoma. Privation de sa gloire. 3e étape. Batterie, Babi, on a comprisé la loi divine. Masumu et Makakufa. 1. Masumu et Malédiction. 2. Masumu et privation. Il y a gloire, il y a Zamé. Genèse chapitre 3, verset 9 à 19. Et on commence à soumettre la commission d'Anza. Genèse chapitre 3, nous avons toujours la 3, verset 21 à 24. Romains chapitre 3, verset 23. Mananaza, fantaisie, fandisa mokema, yuka mosali nanzali, landa areke bakopesa yo, po ozana ki cherche. Et nous sommes au royaume des cieux. De deux, nous sommes au Canada, nous sommes la commission topique, les sous gloire à Zabewa. De trois, nous sommes au Canada, nous sommes la malédiction du péché. Malédiction, ils sont même à la bombe, il a dit ça. Masume me makamababe, masume me makalisuma. Donc, quel 9. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme. Mais Zabé avait mis vous. Et lui dit, où es-tu? Il répondit, j'ai entendu ta voix dans le et je y paie. Parce que je suis nu. Et je me suis caché. Et l'Éternel Dieu dit, qui t'a appris que tu es nu? Est-ce que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger? Alléluia. Masumu c'est comme il a dit à Moutou, Moutou a perdaka contrôle ya bonzambe, contrôle ya toi, alors masala a tepa ina Moutou. Nazo ba makasi, et pas ina pas na nzambe bazali awa, toyo ka satana ka ngamotima Moutou te, akanga matoya Moutou te, même pas ina ba
kolanda biso na bililingi Nzambe asalela biso ngolu loba amelo wana obeka molo mayo kayo lole fomwane amen alléluia amen alipo tubomba maki abomba maki pona kiyo banda moko ekamwisinza Nzamba kama katene langage on a eu possibilité d'expliquer le réaction à ça les abakabwa mati. L'homme répondit, la femme que tu as mise au feu m'a donné de l'arbre et j'en ai mangé. Et l'Éternel Dieu dit à la femme, pourquoi as-tu fait cela? La femme a répondu, le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les pécheurs. La malédiction est bannie au tambola nature na masou. Nene tokokota na le pardon mutu nyuso azali awa ozola na biso na bililingi oseka Nzambe pardon to implore Nzambe alimbisa moko na biso aza maudit par les péchés. Alléluia. Masumu ememaka malédiction Nzambe bandi ko rétribuer ba cause ya masumu. Alobi entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras. Biso bakiti ezana noa tokusa bato bafanda na bakiti bakende na mipanzite bana leke ko classer bako na escalier. Oui, mon cari. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera et tu lui blesseras les talons. Il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Tu enfanteras avec le poulet. Et tes désirs se porteront vers ton mari. Mais la désir d'ailleurs de comporter vers ton mari. Et vous apportez vers ton mari. Mais il dominera sur toi. Mais il a dominé l'icône. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme, et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point, le sol sera maudit. Tu n'en mangeras point, le sol sera maudit. C'est ta force de paix qui entureras ta nourriture tous les jours de ta vie. Masumu ebetaka pasi ebimaka pasi ya mikolo nyonso na ye mpona kondane motu te mi na ye mpona lakiso nzela loba ameno nayokaka yo wana koloba te kende makambo ya condamnation bana na nzambe bomoi na biso ebandaka malamu melobi na biso toyebi te tombokola masumu te na bomoi na biso bana na nzambe Yesu akufaki lekulusu asobaki makila na ye ozolandaka na bililingi ozali awa okofesa eloko wana ke masumu na biso nyonso eselimbisama alors sikoyo lifelo sekakala etikala kaka mpona satana tanga apocalypse 20 tanga apocalypse 21 balobi na bato bakufa
mai ekoko bakufa na mai ekosanza bango po baleka na jugement. Dans Matthieu 24 Matthieu 25 banani bakoya kobetaka na porte po satana oya kobeta na porte te eza bato oyo bazalise oyo tozolakisa nzela biso toza bafaible ndenge nini toki kosala po tozonga na éternité. mibale eye matoi na biso eza kokangama ozokontinue kobika na lolenge wana pourkui omonaka lokola mpona kobibikisa eya makasi na yo moko ndenge yango ozosukasuka. mais soki okomprendre ngai ti lobi ndenge tokoteya okokomprendre likambo lobiko eza fwa na yo mais eza lisungi ya molimo mosala. loba amema malamu wana beta molelo mpona yesu. Kitana 21-24 masumu elongolaka biso epai na nzambe. Transgression wana emeni biloko misatu: la malédiction, la mort, l'absence ya gloire ya nzambe. Mutakomi indépendant bakomofanda mboka moko na satana. L'Éternel dit 21. L'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme des habits de peau et il les en revêtit. L'Éternel Dieu dit: voici, l'homme est devenu comme l'un de nous. Faiblesse la mission, la mort, la malédiction, privation de sa gloire. Faiblesse la mission ya Bwana. Les batailles où tu vas non, à quoi éternel. Avant de marier c'était à comment à l'émission de Banda. Il y a jamais de terre. Mais comme on a l'eau de Tolomiwana, n'a pas mais malgré tout cela, alors on dit c'était à mon été, à l'union liboso ya mabele. Alomoni yango na bachéribin, aloni yango na lieu public, ekomi a consommer epai ya moto nyonso. Nde Yesu alobaki nazali lipa. Alléluia. Ya bongo moto nyonso akoyenga kosala nini akobi kaka éternellement. Est-ce que nakoyoka mololo mokristo moko azali awa? Bolingo na Nzambe ezangi suka nazobondela Nzambe ayokela mosumu kimoko parmi biso mawa oyo azobunga oyo aza na sabilakeli oyo aza na se application ya gloire ya Nzambe ayokela ye mawa. Alleluya. Nde balobi wana Nzambe alingaki mokili atindaki mwana na ye moko na likinda sikoyo eza likamba kondima azwi nzete ya bomoi oyo apimelaki biso apikoli yango atomboli yango na mabele poi atiki yango libre accès. Adira chete bolongwa mopanga oyo eturunwayaka bolongolango mutu nyonso akondima sala nini alia abiki. Amen. Ça va? Toke mutai abengani ba. Devenu comme l'un de nous pour la connaissance du bien et du mal. Empêchons-les maintenant d'avancer sa main, de prendre de l'arbre de vie, d'en manger et de vivre éternellement. Et l'Éternel Dieu les chassa du jardin pour qu'il cultive la terre, pour qu'il avait été pris. C'est ainsi qu'il chassa Adam et il mit à l'orient du jardin de Dieu les chérubins qui agitent une épée flamboyante pour garder les chérubins de vie. Alléluia. Gardez jardin wala. Mais la bénédiction de la nouvelle alliance. Na bolingo na ye asali biso bilamba mpona kokufri biso militi nzambe alingi yo. Tika komitika na masumu, tika komimona lokolo ozali maître auto maîtresse, tika kovivre sans démangeaison, nayi kofongola mapamboli, nayi kosala de façon ke yozwa ngai lokola moyengeli ya lingomba
mawanangezani mawanangeza na échec na ye ndenge nini ozokemba pozwa biloko ya mike nalobi te poza bosumu mililo tika tozonga mpe nano na angle oyo tokozonga mpe na baangle mosusu na bamateya mosusu milelo tozongana na angle oyo moto nyonso aye te pelo atikali na ndako mikolo toza na makambo ya bareparation mpo torekipere gloire azali mikolo moto na moto aza na recherche ya kriste afandise na motema na ye amele lokola makila ya nouvelle alliance ale lokola lipa na bomoi alleluya mpo abika ote Romains 3:23 kuna nde balobi bato nyonso basumukaki tozongi siko na jeunesse mpe bakomaki prive ya gloire aza le balongwe nedena wa bakoti na masumu bakomi prive na gloire aza nzambe abimisi bakoni badalede bakomi expose batambolaka na bilamba babotaka na pasi basalaka mpe baliaka na mijoki bango nyonso bakomi prive ya gloire ya nzambe ekamonaka biso na nzambe. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption. Alléluia. Amen. Nani mokozi na biso ye petela nzambe na biso mango moyen ya rédemption epai na biso eza dans les vues de Dieu, les pardons de Dieu. Moyen ya rédemption oyo bazolobela biso ezali Kriste. Rédemption Kriste oyo akufi mpe asekwi asopi makelenge mpo na biso possibilité. Le pardon de Dieu c'est Jésus. Le pardon de Dieu c'est Jésus. Alléluia. Et puis il a dit ce compte en fonction nous devons accepter. Nini biso nyonso tozalaki privé ya gloire à Nzambe gratuitement. Mais la foi, la prix à payer. Foi oyo eza ya seni, foi oyo eza na vérité, foi oyo ezolinga. Alléluia. Ne biso na yo tokobika. Nasu transgression ya loi divine banda na Eden. Emili biloko misatu: la malédiction, la mort, privation ya gloire à Nzambe. Abengani bango ekabolaka na Nzambe bake mosika ya Nzambe. Alors, les deux autres, les pardons de Dieu est collé Romains chapitre 3. Batonio sur la Somokakiwa n'a été notre gagné. Puis Bazalaki gratuitement. Exoceto, Koyama Malisupe Pai Nazambe, quand la nouvelle alliance n'a eu Yonaga Tozali. Tout ça pas la promesse. Tuzana mapokea kubika na bilekoi. Tuzana mapokea kuevolue na bilekoi. Tuzana makoki ya rétablir voie na biso na Nzambe. Alors nous tournons nani. Nini tobi kosala pour recevoir pardon wana ya Nzambe. Les pardons de Dieu. Nini tobi kosala pour yonanga tobika les pardons wana ya Nzambe. Banda kokoma ba point essentiel. 1. Les éléments du pardon. La reconnaissance du péché. Première des choses, la reconnaissance du péché. Ndenge la vie des hommes par la puissance 51 au Dakate, verset 1 à 7 points qui est dans le sang. Alors, ngai na sumukaki, ngai moko na sumukaki, nazo reconnaître ma sumunanga. Puis na cette komona na conviction du péché. Mana naza, les nos osambela pona kolimo mosani, comment biloko.
lobaka na nzambe pesaka reconnaissance matisaka conviction kati na nga bana na nzambe bakomi bainsensible azobika na masumu ana somo eloko te azobika na libwa ana somo eloko te ana somo te asala masumu toyaka na banzamba osengeli pardon du péché osengeli pardon du péché tala bapanye batie lino a po bobokaka matiti mwana moko asala melenge utasomba kyako tala kanda banzambe na miso ya malamu komprenaka eloko nini ezali okokompleta talaka vision tala grâce bapanye eza nango chere te mais miso na ye ebeti molimo mosantu amatisi inspiration bongo ozomela koka na lipa ye mokolo wana na bongo ozosombaka mafuta asomeli bapanye aye na wana kapata le cœur de Dieu reconnaissance des péchés bato bakomi barogan tozoki yango kate bato bakomi barogan mwana naza nazokondane yo te me nazoloba soki okotika arrogance te ozokende vers la destruction ya tina yo nasele kaka te me nasele mabele okomata likolo banzumi malamu ngao nazosala masumu nasala moto akomikitisa na reconnaître david alobi nazalaka mosumu natekama na mosumu nabotama na masumu nazala na masumu bandali mumwa mama na nga nabotama na nga kaka bongo me yo nini molimo na yo seko ezala katikati na nga sokolanga na iso lelo akolo basokolanga na makila sunga ngai seigneur jésus christ na lisuli ya molimo na mosanto nayeba komettre en pratique oyo ezali volonté na yo biso 50 etangaka ngomala lelo mpe na bakisolo biso 38 komango lisusu okamamaka na biso 51 tanga mpe biso 38 na conviction na yo na relation no na nzambe tanga biso 25 biso 25 epai na baoyo bazolinga bayeba nzela ya fiancé ya mobembo ya makambo mosusu pourkui pisalimisi azosenga lisoki bazosenga bolimbisi ya mibale azoloba na nzambe lakisaka nzela na tambola